have we done? Cuisine Yannick TV nde Bonjour, bonsoir, ça dépend heure ekokutela bino partout bozwami. Avant kobanda émission na biso topesaka merci na Seigneur kolala kolamuka eza habitude te eza kaka ngolu ya Nzambe tomoni susu mokolo ya lelo. Ba vrai vrai ba abonné na nga, j'espère que vous allez bien moi aussi je vais bien par la grâce de Dieu. J'espère bozomona miniature wana. Miniature wana eza Nathalie Makoma. Eh, boyebi famille Makoma bien. Nathalie Makoma boyebi ye très bien. Nini lisusu ezoleka parce que bomoni miniature wana boyebi ye très bien bandeko na nga. Aza star. Eh, a tolobelaka ba star parce que Nathalie Makoma aza star, aza moko oyo ayebani. Eh, Nathalie Makoma bana mama. Okoti s'il vous plaît j'aime commentaire o aimer o partager ekesala bien makasi tozosolola bana mama totala Nathalie Makoma oyo biso toyebaki Nathalie Makoma oyo toyebaka na minute wana oyoka vraiment famille Makoma na top ndenge ezalaki koyemba vraiment olobi wawu bala mama tomoni mpe ke Nzambe asali ke Nathalie Makoma mpe abala abota Eh, asala mpe famille na ye bala mama ndenge mutu nyonso asalaka famille asala famille na mobali na bana aza mpe na basemeki na ye nini ezoleka lisusu na ngambo ya basemeki ya natali makoma yaya makambo ezangaka te makambo ezangaka te bana mama natali makoma ndenge akomi kolata basemeki ne babi non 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 ce n'est pas possible ce n'est pas possible parce que kolata oyo natali makoma akomi kolata Bakomi komona yango eza normal te. Toyebi ke ba star balataka bilamba, toyebi ke ba star balingana balingaka biloko na bango mo boye. Mais Nathalie Makoma bandeko na ngai, ndenge biso tozomona na ba photo par ci par là, toyebi te eza kaka ki star obi eza nini. Cuisine ya Niki TV alobi bana mama, bokota bokota bolanda emission na bokebi nyonso. Famille ya mobali ya Nathalie Makoma bayebisi ndeko na bango ya mobali, pourquoi ozokende kotika mwasi ti na niveau ya boye? Na niveau ya boye okendaka kolata ba biloko, toyebi ke Nathalie Makoma alingaka na ye basuki ebele na mutu, ba mèche ebele, mais ti na niveau oyo non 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 non, bavandeli kinjonzi bana mama. Kinjondi na famille na belle famille ya Nathalie Makoma bavandeli Kinjondi balobi ezalaka te ezalaka te ti na degre te Nathalie Makoma oyo bayebaki bazomona ye lisusu te Nathalie azosala nini azokende wapi azoluka nini parce que kotala Nathalie Makoma aza deja na succès Kotala na, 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 na Nathalie Makoma aza deja na succès aza deja na bonne vie aza moto aza star ya monene oyo ayebani na Afrique mobimba ayebani partout na monde entier bayebi Nathalie Makoma amibima na ndenge na ye aosala makambo mpe na ndenge na ye me na niveau oyo non Famille evandaka te famille evandi bana mama famille evandi famille evandi balobi ndeko okomi na niveau ti osupporte babiloko oyo baelateli ya boye koposte bafoto parci par là na bilateli ya boye toboyi te bastar me na niveau te na niveau te Bana mama biso tozana tomemela bino ka ba information biso tozana ka so toyoki toyeli bino parce que biso toya mosala na biso tosalaka nde yango oyo yango cuisine ya Niki TV alobaka bozala branche bozala ligne mpo bo recevoir encore ba émission ya super bien ah tofingaka te Ah, topesaka kaka conseil okutani na chaîne ya cuisine ya Niki TV osabone okomante oaime ekesala bien bana ndeko na ngai parce que makambo oyo tozomona na vie ya Nathalie Makoma toyeba te eza nini eza nini bandeko na ngai ti famille ya mobali nde bakoma ovandise boye parce que eza somo eza somo bamoni ke eza su bien te Tobona biso te mutu nionso tout star nionso tout alinga a créer mo eloo ne mo boye po bayebaka ye mais boye pe te ndeko na nga mwasi Nathalie Makoma star na biso tolilela yo toyebi ke Nathalie Makoma ayembaka bien eh, ayembaka bien toyebi yo pa mama na ngai. Toyeba te oyo nini ezoleka ti famille na ye, belle famille na ye bavandise baloba makambo oyo ekomi kaka Nzambe akita sala. Parce que makambo eza bana mama. Oyo namemeli bino eza première partie. Deuxième partie, oyo famille ya mobali nde bazofanda nde bakosola na kotiela bino kaka na chaîne ya cuisine ya Niki TV, bino moko bokolanda parce que makambo oyo Nzambe asunga Nathalie Makoma na biso, asunga ye parce que aza star na biso oyo tolingaka mingi, oyo asalaka oyemba tosepela. Nathalie Makoma, cuisine ya Niki TV alela yo. Nathalie Makoma, ba, ba, ba congolais, ba congolaise balingako mingi. Mais baotuna ba question. Pourquoi Nathalie Makoma akoma olata boye? Pourquoi Nathalie, Ma, na, Nathalie Makoma akomi na niveau ba photo ko poster boye? Eza nini? Bazoyeba te eza nini? Problème nini eza? Nini ezoleka? Bazo comprendre te, bazo poser trop ba question. Ekesala bien soki Nathalie Makoma omoni video oyo, bien émission oyo, répondre que ça la bien. Parce que famille mobali ndenge bavandi, tozela nanu un mosusu réponse ya bien koleka na kotiela bino bandeko na nga. Oyo namemelaki bino na mokolo ya lelo kaka yango. Nalela bino a trop ba vrai vrai ba abonné na nga. Que Dieu vous bénisse. À la prochaine. Bisous. Bye.